militaire des forces armées de la République démocratique du Congo, votre devise. Votre devise. Votre devise. Voilà, Banamboka. Na banzite devise wana ezali non seulement na mitu na bino mais ezali pe na mitema na bino na yelelo kota na bino bino ba mapinga na biso ya kala na pe ba oyo bakoti sika o babengi na lopoto ba recru pona kotonda bino botondi ya maemaso bozali kosala pona ekolo na biso Congo pe na ekoyebisa bino ke mosala o bozali kosala ezali mosala ya motuya mingi esengeli biso bakonzi ya mboka tozala na attention makasi na maemaso matali mosala na bino pe mabota na bino po ete soki mabota na bino ezali malamu te mosala na bino ekoki kokende liboso te banda nakoma mokonzi ya mboka oyo natia mayele na ngai makasi na ngai nyonso na misala ya mapinga na biso po ete tosala manso bakoka kosala mosala na bango na bakondisio malamu nakosala bino bapromese mingi te na prefere nabandaka kolakisa bino na baakte bokomona bino moko ndenge mapinga na biso ekozwa valeur ekozongela valeur nango ya kala pe ekobanda kobangisa banguna nyonso oyo bakozala na makanisi ya koatake mboka na biso bana mboka bozali wana ndenge nalobi mpona kobatela ekolo kobatela bana ekolo bana mboka Congo basakani na Congo mingi bambula nyonso oyo nyonso wana po mapinga na biso ezalaki désorganisé bazalaki kosala manso po morale ya bana mboka ya mapinga ezalaka toujours na se me bomoni bino moko naza koloba siko na barecru d'après rapport oyo ngai nayoki bomoni changement banda boyambi oyo bayambaki bino pe ntango nyonso ya séjour na bino ya formation awa baforme bino na bakondisio malamu ndenge bayebisi ngai me ngai moko nakosuka kaka na wana te nakoluka namona bayike kati na bino oyo bakokonfirme ngai makambo wana nsima na yango nakokende osala visite mpona kotala bakondisio na bakondisio nini bozali kofandela kolala kolia mpe kosala mosala na bino nalingi boyeba te mokonzi na bino commandant supreme na bino alalaka te sans que atia makanisi na ye esika bino bozali nazotia bino nazotia makanisi wana na bino po ete nayebi ke mboka na biso ezali na banguna ebele mboka na biso banguna balingi kaka biso totikalaka nsima bango
bayi baka basala ka mansoyo bakoki kosala o balingi kosala wete bango bako bakakaka bango babonga kakaka biso totikala kasima ngai nalingi lisusu makambo wana te bizaleli wana nalingi yango lisusu te lelo nazali koloba na bino Congo ezali ya ba Congolais d'abord. Congo ezali ya ba payate. Boto sala eloko wana bato batosa yango esengeli mapinga na biso ezala na makasi. Comme ça monguna soka lingo ya kosakana na Congo akutani na libaku wana oyo ya mapinga na biso. Nde mosala ngai nasimbi kosala sikoyo. Makanisi na bino nyonso botinda yango na mosala. Oetali ba famille na bino. Oetali kolia na bino. Kolala na bino, kofanda ko formation na bino botikela yango ngai. Bino bozala nde na mosala na bino. Nazali kosepela makasi na komona te bana mboka na apelo na lansaki le 3 novembre batelemi na ba 26 provinces nyonso oya mboka na biso Congo balobi bakokufa mpona ekolo nasepeli nango mingi esengeli pe ekolo ezongisela bino longonya yango wana nga mokonzi ya mboka oyo nalobi makambo na bino etali be ngai sikoyo bapasi na bino ezali ya ngai sikoyo bolandaki gouvernement etindaki loi oyo ya programmation militaire na parlement esali bambula na banza banda ba période ya indépendance wana loi wana ezalaki te tina ya loi wana ezali nini ezali ko organiser armée na biso boyeba nombre ya effectif boyeba ko équiper armée na biso boyeba ko gérer yango de sorte que bana mboka mapinga bazala na ba condition malamu yango wana loi wana eko permettre biso sikoyo tobandaka kotia mbongo oyo esengeli kosalisa bino na mayemanso oyo nalakisi bino wana likambo ya pasi likambo ya kanai likambo ya motema mabe koyiba mbongo ya ration ya basoda ya mapinga makambo nyonso wana ekosila abu ya mpo na lwa wana ekopermetre biso tokoka koyeba mayemanso bozali na yango ntina tokoka pe kopesa bino na yango ekopermetre pe bamboka oyo ya bapaya oyo balingi biso oyo balingi kosalisa pe biso na misala ya formation ya encadrement ya armée bakoka pe koyeba na ndenge nini bakoki koyela biso soutien na bango donc bomoni que loi wana ça fait des décennies plus de 30 40 50 ans ezalaka soutien na mboka oyo tozongisi yango po tolakisa bino que priorité na biso ezali kozala malamu na bino ezali bolamu ya ba famille na bino kote wana bozala na kimia bakonzi ya mboka bazwi makambo na bino nyonso en charge nga na kosenga bino na mission na bino bisika nyonso oyo mission ekobengela bino ezala na front ezala na camp mosusu
Ezala kaka na patrouille partout au Bokozala. Discipline ezanga te. Bota la Congolais, loko la Munguna te, Congolais ou ya civil. Bota la ye, loko la ndeko. Oyo Azali na besoin ya protection na bino. Bisika nyonso Bokozala. Soki bozana bitumba. Bokanisa Congo ekolo na bino. Bomi pesa mobimba. Bozala na bobangi te. Bozala na koboya te kobanga kozala na ba hésitation. Po biso tozali wana po na kopesa bino makasi. Po na kosunga mabota na bino. De sorte que bino mosa na bino ekobaka kaka. Na sengi na bino, bomi pesa mobimba pona ekolo. Bo trahir jamais ekolo na biso. Po Congo oyo ya biso, ezali mboka kitoko, mboka motuya. Bitumba nyonso bozali komona, ezali zuwa bazali koyokela biso, pona mboka na biso kitoko. Alors Munguna koya, akokosa yo na maloba. Akokosa ona mwa mbongo muke po o trahir mboka na yo. Sima na yango ye oyo akozwa ekozala ebele mingi oyo akokabola meme pa na yo. Donc bomi pesa po na ekolo na biso to défendre mboka na biso to défendre bana mboka na biso Congo ekokabongo kokende liboso na suki se wana. Kolo abate la bino, apesa bino makasi, boko kako bundela ekolo na biso. Je vous remercie. Voilà, très chers téléspectateurs, un message, on ne peut plus clair, du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Musique, gardez-vous! Gardez-vous au centre, présenté à main. Musique, fermez le nom.